La Bible dit, if you want to inherit the kingdom of God, soki olingi ozwa bokonzi ya Nzambe, behave like a little child. mimema lokola mwana muke. Amen. If you behave like a little child, Soki ozo mimema lokola mwana muke, in faith, na kondima, the kingdom is yours. bokonzi ya Nzambe eza ya yo. But if you're like this, Soki oza nde moto alofundu, voyez-moi. the Bible says he had a habit. Bible elobi kazalaki na momesano. Every day he would wake up, pray for 3 Mikolo to 4 nyonso hours. telemaka sambeli. The Son of God. Mwana ya Nzambe. Whose son are you Bongo yo mwana nani? to sleep and eat? Polala oliaka. What is your addiction? Yo zalaka dépendant ya nini? Addiction na yo eza nini? So many TV. Ba TV ebele. There are so many people addicted to Facebook. Bato ebele baza dépendant ya Facebook. He can enter Facebook for 12 Akoko hours, kota Facebook pendant 12 heures du temps. but not pray for 30 Mais minutes. akoko sambela pona 30 minutes apamba te. True faith Kondimo ya solo is born on the knees. ebotamaka na kati ya mabolongo. We owe no man anything. Tozana Tozana nyongo ya mutu te. Tozana We nyongo ya owe mutu no te. man anything. Tozana nyonga mutu te. But we owe you everything. Me yo tozana nyonga na bisa bomoi. We owe you everything. Pe tozana nyonga na yo ya nyoso. Holy Spirit, Saint Esprit, tonight after everything has been done and said, lelo o nyose koloba mapeko salema. we promise that the glory belongs to you. To pesi lo kumuke to promete yo lukumu ekozoge pana yo. Come take over. Yaka o controle. Heal every person that came sick. Bikisa mutu nyosa yake aubera. Give a solution to every answer. Pisa solution epaye ya no nyoso. Because you're the Alpha and you're the Omega. Parce que yonde bandeli pesuka. You are the beginning and the end. E bandeli pesuka. We love you, Jesus. Tolingi yo mingi Jesus. Because you died on the cross. Yo okufa kide kulusu. You shed your blood. Osopa makila na yo. And you spoke a statement that no man can say. And you said, it is finished. Pe oloba phrase oyo mutu akoloba teke tout est accompli. If it was finished, Soki nyoso esira. therefore we are here on that ground to claim our rights. Na yango to telemi awa wapoto réclamer bomo inabiso. In Jesus' name, Au nom de Jésus, we claim our rights. tozo réclamer ba droit na biso. In Jesus' name, Au nom de Jésus. amen. Amen. Clap your hands for Jesus. To beteli Yesu maboka bien. Hello. How many are here you believe you're a millionaire? Combien boza awa bondima ke boza ba millionnaire? Now, millionaire, Boza ba millionnaire. I want you to turn to your fellow millionaire and say, how are you? Na lingio balukera ndeko na millionnaire oza pemena we yebisa ye comment ça va. Lucas 7 personnes, pesa bangombo te ba millionnaire. Pesa bangombo te ba millionnaire. 7 people. Luka batu 7 people. 7 personnes. 7 people. 7 personnes. 7 people. 7 personnes. 7 people. 7 personnes. 7 people. Bato sambo. Aya. Waka fire 3 fois. You may take a wonderful seat. Be seated in the high places with Christ Jesus. Siko okozwa kiti na ofandi penza na bisika bileki bosantu. You are seated in 24 hours. We are seated in high places 24 tofanda kana bisika bileki likolo. with Christ Jesus. Na Jésus Christ. There the devil can't touch you. Bisika kuna satana ko simbate. Sickness can't touch you. Maladi ko simbate. You are not poor. Yo oza mutu ya hokelera te. You are poor by ignorance. Yo oza mutu ya hokelera na ignorance. Tell your neighbor you are not poor. Yebisa mutu aza pembe na yo oza mobola te. You are poor by ignorance. Oza mobola na ignorance. There is something Ezane loko. you need to know Oye sengeli oyeba. to come out. Po obima. Every person in this world Mutu nyoso na mokili awa. to be blessed Po apambwama. is by insight, Eza uta na kati. revelation. Ba bimoni sedi. When you discover what you need to know, Soki o découvrir oye sengeli oyeba. life is changed. Bomo ina ye bongo anaka. You will know the truth and the truth sets free. Okoyeba vérité pe vérité wane kocha yo libre. Men who make a mark in this world are people who discover their destinies. Batu oyo, batu bachaka na mokili awa nde batu ba découvrir ba destiny na bango. Once you discover Kaka soki o découvrir something by revelation, eloko moko na ndenge ye moni sedi. you are changed forever. Okobongwa na libera. Tonight, Lelo you have come on this mountain of change. oye na ngomba ya changement. You will be changed forever. Okobongwa na libera. Oh, if you like, Soki olingi shout a big amen. danga amen makasi eyokana.
problem answers to revelation. Problème nyonso biyano nango eza ne révélation. Whatever is not revealed to you cannot serve you. Oyo nyonso ereverami epana ote ekoiko servir yote. Whatever is revealed is condemned. Oyo nyonso eza révéré eza condamné. Men rule by revelation. Batu bakonzaka na bimoniseli. Men go on top by revelation. Batu bakendaka na likolo na bimoniseli. Abraham, come out from your father's house Bimana ndaku ya tata na bino. to a land I will show you. Epa mabere ona olakisa yo. There I will bless you. Kuna na opambola yo. Abraham begins to move Abraham abandiko tambola. without an address, Aza na address kutute. but by revelation. Me azokeka na emoniseli. He goes without an address, Parce que kozanga address but by faith, me na kondima. believing that the God who spoke to him is able to fulfill his word. Azondima kenzabe oya lobana ye. Aza capable po akokisa babilaka na ye. And he said, Abraham, Alobi Abraham. when you get there, Soki okomi kuna. you will know Okoyeba how. koma By revelation. na emoniseli. You don't need an address. Oza na posa address te. You need revelation. Oza ka na posa emoniseli. Hey. You don't need money. Oza na posa mbongo te. You need Oza revelation. na posa emoniseli. We have seen people, Tomoni batu. they took money Bazwa mbongo. without revelation. Kozanga bimoniseli. Today they are poor. Lelo baza babola ya suka. Without revelation, Kozange moniseli. my people perish. Batu nanga bako sila. What do you see Omona nini? is what makes a difference in your life. Yango nde chaka bokesani na bomo inayo. Slap your neighbor and say, hey, what do you see? Jifre moninga na una lipeka yebisa, hey, wamona nini? What do you see? Nini ozomona? Tell your neighbor. Yebisa base Say, na neighbor, vase everything you see, nyoso yozomona. you will touch. Oko simbango yebisa yeba uzotinda yo yebisa yo. Everything you see, Nyoso yozomona. you will touch. Oko simbango. You can't see it. Oko mona ngote. You don't qualify for it. Oza kalifia pona yangote. Oh, how many see themselves millionaires? Combien awa bozo mimona ba millionnaire? Combien awa bozo mimona ba millionnaire? Ah, soki nazalaki na lingina telema na lobanga yo yo. Voici. My friend, Moninga nanga. men reign by revelation. Ba papa batu bakonzaka na bimoniseli. Men reign by revelation, Batu bakonzaka na bimoniseli. not by want. Eza pona kolinga te. So many want, Batu mususu baza na ba volonté na bango. but so many, it is not revealed to them. Pe ebele eza révéré pa na bango te. Whatever is revealed is what makes a difference. Oyo nyonso eza révéré yango nde pesa abokesani. They can preach, Bakote ya. but what is revealed to you Mais oyo eza révéré pa na o. is what makes a difference. Yango nde ko pesa abokesani. So welcome to the Mount of So Revelation. soyez les bienvenus na montagne ya ba révélation. Today is Friday. Lelo eza vendredi. It has been revealed to me Eza révéré pa nanga. that I should pray for water Ke ifo na sambela pona mai. for you to apply it in your home. Po yo osale nango na bandaku na bino. This is revelation. Oyo eza révélation. This is not doctrine. Oyo eza doctrine te. The Bible says, Biblia lobi in the beginning, na ebandeli. the Spirit of the Lord Molimo na Nzambe hovered upon the water, abandai kotepatepa likolo mai. and God spoke. Pe Nzambe alobaki. Everything existed Ke nyonso ekomaki d'existence. after the Spirit moving upon the water. Nsima ya molimo na Nzambe kotepatepa likolo mai. The Lord by revelation said, Baraka, Nzambe na révélation alobaki baraka. I move upon the waters even today. Nga natambolaka likolo ya mai ti lelo. So this water, Siko soki mai. wherever you pour it, Esika nyonso osopango. witchcraft will be destroyed Kindoki ekobebisama. by revelation Na emonise and by faith. pe na kondima. Wherever you pour it, Nyonso esika na osopango. wherever it is applied, Esika nyonso kosaleba. whether you wash it Ata na sokoli yango. by faith and revelation, Na kondima pe na emoniseli. every sickness must go. Maladi nyonso ifo ekende. Aïe, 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 aïe. Nayebi tena naza na témoignage lelo. Je ne sais pas parmi nous, il y a quelqu'un qui a un témoignage. Nani? Kimo yao. Si tu as un témoignage, passe devant s'il vous plaît. Nani? Kima rapidement. Ko kima nde. Mai. Kima. Ko Dieu vous bénisse. These are testimonies. Wonderful. Telema wana. Na bakisilo ba capacité lelo. Na komba Jésus. Kombo nani papa? Hein? Baluka tala kuna liboso. Yozo baluka lokolo robonde ni. Michel Koutou. Nzamba saini.
Nzambe asalinga likambo akokamwa Nzambe ya Baraka, Reverend Pasteur Baraka Mokizo, na keko kuta na chance ya mbongo, bengami na banki ya Fika, bakomi lisungi pe avenir, en francs, en dollars. Miracle ya Nzambe na nga Bishop Baraka, esalinga nazwa chance ya kozwa mbongo na bongisa investissement ya vie, pena sunga makambo ya construction na kati ya Parlement Céleste. Bopé Telemba Boko. Que Dieu bénisse. Maman. Azwi mbongo. Précision. Nazozongisa matondi mingi na ndenge Nzambe ya Baraka Mogisha zobatela nga na libota na ngai pe asungi nga na bamabota mususu. Vendredi elekaki na yaki na mupaya awa boye, tango toye na ye asombaki mai ya faya. Apesaki offrande ya mai ya faya. Apesaki offrande ya mai ya faya. Okay. Ye akende voyage. Nga nazalaki na mwana na hôpital basalaki opération. Tango na ye na ndaku bana wana atiki bana ne akei voyage. Bana bayebisi nga babi mama nde totikali boye. Lobi journée mobimba tobimaki libanda te. Biso nyonso tu misato tobeli angine. Nga na yebisi baona tuni mai ya roza aka na mukola vendredi eza na ndaku babi eza na ndaku na yebisi baona abi popesa nga bidon babimisi yango bazwi bidon na bapesi ngai. Nakangai miso na bondeli. Tango na bondeli esili na yebisi baona abi bokota na chambre bozwa kantina osukola boya nango. Bazwa ba kantina osukola baye nango. Nazwika mai wana o mama na bango akendeki na vendredi wana na sukoli baona bakingo na sukoli baona bakingo alinga na ye kozonga na hôpital. Tango nazoi na hôpital na tongo na ye na tuni baona bolali ndeni abi tolale lo moko ezate nani ya Nathalie elo moko ezate mai wana sukola ki biso pasi wana to bandai koyoka njini nyonso esili biso yango na ye kozongisa Nzambe merci. Yes, maboko makasi. Oui. Mama kombo nani? Nangai Marie Yvonne. Na ye kopesa Nzambe botondi. Bokolembisa ngai lingala na ngai eza mwa ya kotengama. Dimanche tozalaki awa après kilt na memi mwana na ngai ya muke na Mukongo. Tana kita na taxi mwana abimi esika tozalaki akomi na prince. Na lobika Nzambe na ngai Nzambe ya Papa Baraka. Neti na kitaki kote oyo ti na prince mutu kaitelemi boye. Na simbi mwana ngai moko na kokaki te. Nazalaka na mai ya faya na ndako na ngai. Mercredi nakendaki Congo Central. Ngai na chauffeur tokangami na katikati ya zamba. Nalobi Nzambe ya Papa Baraka nazana eloko moko te, nazaka na mai ya faya. Nazana makoki te ya kupusa mutuka oyo ebima awa. Nazwi mai ya faya na bwaki na mutuka. Na ebisi chauffeur kota. Chauffeur akoti ngai na pusi mutuka mbala moko to bimi batu nyonso bazalaki bagangi. Lobi nazalaki na zamba. Nazobima mwana na ngai oyo balingai batuta ye na mutuka. Dimanche akotaki na esika moko mutu ako imagine te. Na porte mutu eza kote mususu, makolo eza kote mususu. Ngai moko soki na bimi ndako na boka ka mai ya faya. Soki nazotambola partout nazalaka na mai ya faya. Na yebi eloko nini ebengisaki ngai na bengi telefone na ndako. Bazwi telefone bakomi ka koganga koyebisa mama na yete koyebisa mama na yete. Ngai moko nazwi mai ya faya na lobi Nzambe mwana na ngai ameli yango te. Me Nzambe ya Papa Baraka tala mwana na ngai. Même pas 5 minutes mwana abimaki na miracle ya Nzambe. Merci. Waka fire 3 fois. Yo pose na témoignage ya mai ya fire mozo bomba Nzambe tala yo. Oui papa. Ngai mbala liboso ne awa mwana basoana papa pasteur. Moi si abelaki te akombola akoyimba mo paralysé. Matrice ezali ya kobima ye. Mwana lera yawa bapesi mai ya fire mama meli matrice mbamo elimo ya moko kaka. Yango ne okumisa Nzambe na ngai
bakisi ya ndenge matrice ezali ya kobima Matrice. matrice ya kobima matrice ezali ya kobima lere ameleka mai ya fa ya mwana apesi ye mbamo matrice yango moko elimwe Ezongi na kati elimwe te ezongi yango moko. Hey, matrice azongi yango moko. Bwaka fire 3 fois. Zamba pambola yo tozo sala streaming na page ya Bishop Baraka Mugisha yo oza na Facebook en tout cas, oza na église, oza musika partager, tokenda mokili mobimba, partager na ba groupe, zamba pambola muto oza na église ozo partager a beta Facebook ya Bishop Baraka Mugusho chaque pokwa tozali live na Bishop Baraka Mugisha oza na poto partager otia pe bay na yo pembeni ya téléphone pembeni ya iPad pembeni ya télévision partager na ba groupe na yo place ozola nanga na zoya pe ko beta yo fire yo muto ko partager na ba groupe sans groupe na lapi le problème na yezo koya na se na komba Jésus bino bo pesa bango amen bato bazo partager ko Partagez, aux en Poto, partagez aux en Italie, aux en France, aux en Belgique, aux en Canada, aux en Kinshasa, aux en Brazzaville, aux en Angola, Uganda, Rwanda. Et si quand je suis dans la page nanga ya Bishop Baraka Mugisha toza en direct, partagez. Yo pose na Facebook chaque pourquoi tiens moi ta 1000 francs ya méga na chaque vendredi, mercredi, jeudi, au partage et ça semence. Et ça semence aux aliko semé pour montaza musika peut-être la minga mi boma to tinda la yefa ya maramoko likambwane leka mama ya chapeau neni Bien papa. Comment na maman ngendi briske. Oui. Na linga na témoigner te na nozela na témoigner ti eta ba dimanche. Mais na mona kaka esprit moko zo ba naka leka témoigner. Na umeli na malade depuis 2011. Babwakelanga mpese ebebisanga nzoto mais ekokoma na mama moko boye ekosala mwa bien mais siko etikala na kati ederange ngai soki kaka etomboki il faut na beba mais bandaka vendredi na ye nazaki na eloko tata 100 francs nalobi siko abazosenga action de grâce na osani bato nyonso baleki nabotika courage nake nazwi mai bandaki mai wana nazomela sukisi moko te nkuseza te pasi eza te misu nde namonaka na telefone mpona ta telefone nayokaa pasi wana eza te donc nde naza boye ata kisi moko nazomela te mais namoni mpe nzoto na nga ebandi kosukama ezozonga ndenge ezala yo osokolaki na mai wana na sukoli kutu nanu mai te donc mosala nanga na melia nkadona nomela ngo mpe na lokoso ngabi nalingi na vivre miracle wana nga namonaka ernesto nalandaka chaque 1 heure ti ba 2 heures na lali te ti 3 heures lelo nga nalingi na vivre yango yango nde naye lisu lelo nazwa yango yango bomoni siko nzoto nange ezosukama na sele eloko moko te babebisa ngai bandakala nzambe wana azwa lokumu nzambe apambola yo mai ezobongisa poso bwaka faya 3 fois ok bwaka faya 3 fois nani yao bonsoir, c'est la sœur Sissi. Bon, nasambela awate na bandaki papa na émission zaki jeudi to begi yende abike non toya ki na maman nasala hémorroïde et bimanga vraiment di banda et na mela batanga oui bakisima et silaka et silate et tant vendredi na yaki a boé et papa napesa ki offrande ya mayo wana ya faya et tant na zongi na ndaku na sokoli mai wana et puis na tie place hémorroïde des alaka na minute ode na zoloba hémorroïde kotinga ezali hémorroïde keina mai ya faya yo pe mutozana hémorroïde se préparer lelo nde lelo oui papa bana nzambe alléluia na benga na kombo ya pasteur Christian na pasteur ya commune ya Barumbu na temi ko témoigner bonne na nzambe Bishop Baraka asali pona ngai. Je crois soki bozo se rappeler papa asala prier pona ngai pour na problème ya musala ya bana ko complication makasi poste moko ezaki wana vraiment ezaki combattre bato bazaki kowela yango mais le jour papa asali prier pona ngai pe na pesa ki offrande azwi mai tosaka service ya mai ka oyo
nake nakomi lettre ke 5 fois na directeur po basigné bao compliqué kaka naye kozwa mai wana nake nakomi na bureau nazwi na binzama mugisha yo deja olobaki mpo na ngai bato nyonso baza candidat mpo na poste wana ekosimba te me yo okopesa nga poste na ndenge papa alobaki mpo na ngai nazwi mai na pakoli yango na mukanda wana nazwi lettre na mati nakomi na direction ntango nakomi na secrétariat atuni oye kosala nini nabi naye komona directeur oye komona directeur nabi naye komona directeur secrétaire akoti amoni ye abi non papa mwana moko aye awa aza libanda abi aza na besoin amona abi kotisa ye kokotaka directeur amoni nga abi oh monsieur Lisika comment ça va abi ça va bien nini yango abi non chef naye na lettre na ngai oyo ya poste oyo depuis ezoya ezozonga kaka abi yango api napesi chef azo atali abi lettre yango kitoko abandi kokumisa azwi mama ko papier asigné papa esili alobi ale na bengi na direction ya DDK kende kuna bakotso directement pa DDK signé mukanda wana nake na komi na secrétaire DDK ayaki na réunion na PDG na biso ayaki na DDK abino zela bakonzi baza na kati na bina kokenda te bakonzi wana baza po na ngai tango ka basisi réunion bo akoti annoncé bo DDK bi kotisa ye na koti mamoko monsieur olingi nini na bino na lettre na ngai abi pesa na lettre ngo azwi atala bi vraiment va proposer lettre ngo kitoko a signer de na oloba siko poste wana ya nouveau client ya Barumbu ekomi ya ngai okozwa poste lelo yes lettre yango oyo eza signé na bakonzi nyonso lettre yango oyo ya affectation eza lettre ya affectation ya poste wana papa yango oyo poste nini gestionnaire du contrat donc mutu nyonso oyo alingi azwa courant na Barumbu il faut passer epa na ngai Bwaka faya 3 fois. Ata bandoki bolingi kokanga boko kokayete. Tobanda te. Zaba pambola bino luka otala vazeloba na kondima. Français na kondima. Je vais croire. What I want to say here c'est que je voudrais dire eloko na ina loba is that whatever we do, we do it by faith. Even when you pray without faith, you're wasting your time. Because we don't see God. We believe Him. Your healing will come by faith. Even this water, when we pray for it, if you don't apply faith, it can't work. Everything you need, your faith has to be at work. At every level, at every percentage. In Hebrews 11, what we were reading yesterday, now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Evidence of things not seen. La foi, c'est la manifestation des choses que l'on espère. Is evidence of things not seen. Même si l'on ne le voit pas encore. So the only evident thing you have is your faith. Et loko moko kako yo sana ngo ya sure za kondima na. What assurance do I have? Assurance ni na sana ngo. Is my faith. Eza kondima na nga. I may not have the money. Na koko zanga mbongo. But the assurance I have is my faith. Mais na zande na assurance ya kondima na nga. How do you know my faith? Okoyeba kondima na nga ndenge nini? How will you go there, my faith? Okoyeba kondima na nga ndenge nini? That's my assurance. Wana nde assurance na ngai. So that means if you want to access, you need the key called faith. Wana la kisi ke soko lingyo réussir okota. Fungola nde kondima na yo. Yeah, I'm going to travel. What is your assurance? Na my lingi faith. na voyager. Assurance na nga nini kondima na nga. I don't know how many people came with that assurance. Na yebite nani nda yaki na assurance ya bongo lelo. Faith assures me that all things are possible to him who believes. I am assured by faith. I don't need to see it. No, I need to believe it. Amen. When I came to Kinshasa, I came by faith. Not invitation.
nayaki na invitation te. I only spoke English and Swahili. Nazali koloba kaka Swahili na anglais. No pastor invited me. Pasteur ata moko te abengisaki I ngai. landed in Kinshasa. Nakwei na mabele ya They Kinshasa. went to pick me at the airport. Balingi bazwa nga na They aéroport. took me in a hotel. Bamemi nga na hotel. And that man who put me in the hotel left and went. Pe tata yango asimbi nzela akei. I had some little pocket money, like $200. Na mwa $200 na nga muke na poche. So I ordered for something to eat. Nazalaki na posa eloko ya kolia. They gave me chicken and chips. Na se bayeli ngai frite na soso. And they gave me facture $20. Pe bapesi nga facture nango $20. I began to quarrel. Nalingi na bando swana. No. No. This is too much. Oyo eza mingi. They asked me, where are you from? Batuni ngo uti wapi papa? From Est. Na uti Est. They told me, this is Kinshasa. Bayebisi ngo eza kini. Frites quiz $20. Frite quiz $20. Huh? Na kamwe. Then I raised my faith. Pe na matisi kondima na I ngai. said, kama mbaya. Nalobi soki mabe. Ata makambo eza cher kondime matisi. Même si ça coûte cher, j'augmente ma foi. Kobanga makambo te. N'ayez pas peur de Atokoti problème. na fleuve du Congo. Même si vous entrez à l'hôtel Fleuve Balobi na yo Congo, Fanta à $10. on vous dit qu'une bouteille de Fanta c'est à $10. Mata. Augmentez votre foi. So many people don't go high. Et They want to belé- go up. ebele bayebi te il faut osengeli o mata You want always to stay down. osengeli totikala na se. Oh, 1000 francs. Oh, 1000 francs, 10 000 francs. 10 000. Rise your faith. Matisa kondima na yo. In these 40 days. Na temps oyo ya 40 Rise your jours. faith. Matisa kondima na yo. Rise your faith. Matisa kondima na yo. That before 31st. Que avant le 31 décembre. Oko Simba Jeep ya 80 000. Oko Simba Jeep à 80 000. Amen. So when I was in the hotel, Tangu nazaki na hotel. my money got finished. Mbongo na ngai komo kende kosila. I told the people, Nayebisi bato. look for me a church. Bolukela nga église moko. I went there and sat. Na ke wana. I was praying in tongues. Nazali kosambela na langue. You know when you are stuck Oyebi speaking tango tongues. zobanda. When you are stuck speaking tongues. soki okangami olobaka kaka na mino kasika. When you are stuck Soki okomi na suka okoma koloba na langue. speak in tongues. Ozoloba na langue. When you speak in tongues, Tango ozoloba na langue. you are looking for direction. Ozoluka ba direction nzambe. I felt I was at the end. Nakomaki nde na suka. So I needed to know what next. Nazalaki na posa na yeba nini nde elandisika. So I was speaking in tongues. Nazoloba na The langue. Holy Spirit Molimo mosantu. said, go and speak to that woman. Ayebisinga kende solola na mwasi wana. Oh, the Holy Spirit is so good. Merci molimo mosantu aza bien. Now look, Sikoyo if landa. I were with you, Soki nazalaki neti yo. if I nanga assurance na yo, Amen. my assurance was my faith Assurance na ngai ezalaki foi na ngai. in the God who sent me. Na nzambe oyo atindaki nga. So I went. Pe nakei. Woman, Natuni mama. the Holy Spirit says I should come to your house. Molimo mosantu ayebisinga na ya na ndaku na yo. You come to my house. Yo ya na ndaku na nga? Yes. Oui. Look at the woman. I have no room. Mwasi alobi naza na chambre te ya bapaya. I say, even small, Alobi ata ya muke. I'll pay you Na kofuta yo. and buy the food. Pe na kubando somba biloko The ya hotel kolia. is too expensive. Hotel eza cher mingi. I'm in Lemba Paka numero 6. Nazalaka na lemba avenue paka numéro 6. I have a store, Naza na dépôt. small one. Mwa dépôt ya muke. If you like, Soko olingi come and stay there. yako ya kovanda wana. Even under tree, I will stay. Ata na se ya nzete na kovanda. I am a missionary. Naza missionnaire. You know, missionaries, Oyebi missionnaire? disciple reverend, Disciple révérend. don't be orgueilleux. Kozala orgueilleux te. Amen. If you are proud, Soki oza you will never touch nations. okosimba bamboka te soki oza moto alolendo. Oh, moninga, naliaka boite. Vous savez, moi, je ne mange pas ça. J'habite pas ce genre d'endroit. Naliaka fufu ya semoule. Moi, je mange le Eza fufu na de bata semoule. moko kokenda, na fufu ya semoule eza te. Il y a des étapes et des lieux où il n'y a même pas de foufou de semoule pour vous. Kwanga na mai ndeja. Il n'y a que de l'eau. Olobi na bango naza na assurance ya kondima. Vous leur dites que j'ai l'assurance par ma foi. Ata lelo na bandi na kwanga na mai. Même si je commence par la chikwangelo, Me nazotala esika nazo. je vois où est-ce que je suis en train d'aller. Odame na yo. Vous mangez, Me ozotala esika ozoke. mais vous voyez votre objectif. Obandi na kwanga na mai. Vous Moko commencez suka na avec kwanga le na la mai chikwang, te. vous ne finirez pas comme ça. Amen.
Oza disciple buka lolendo lingiza Vous ma êtes utiliser. disciple, brisez votre orgueil pour que Dieu vous Tika koluka utilise. fonction. Arrêtez de chercher des fonctions. Non, musala ya mutu nde tombolaka ye C'est fonction votre te. travail qui va vous hisser, pas Ata le babengi yo fonction. bishop de bishop. Même si on vous appelle bishop de bishop, Satana bangaka titre. le diable n'a pas peur de ses titres. Atoza archevêque. Même si vous êtes archevêque, Satana bangaka na te. ça ne fait pas peur au diable. Eloko Satana bangaka. Ce qui fait peur au The diable, only thing the devil fears. la seule eloko kaka moko diable Are abanga. men and women of prayer. Mibali pe basi alo sambo. Amen. Révérend, Révérend, pasteur ya district. pasteur de district, 40 jours linkola na église. pendant ces 40 jours, vous ne dormez pas à l'église. Posa na titre munene. Puisque vous avez un grand titre, Satana kosakana na bien. le diable va vous malmener. Omono komi na niveau apôtre Baraka. Vous pensez- Comme ça Joël akoko gérer yo te. Vous pensez avoir atteint le Yo, niveau du bishop. niveau Joël na ne yo peut pas vous emati, gérer. na Vous zo avez un kelo- grand niveau. na zo kelo mawa. J'ai pitié de vous. The Bible says, La Bible dit, if you want to inherit the kingdom of God, soki olingi ozwa bokonzi ya nzambe, behave like a little child. mimema lokola mwana muke. Amen. If you behave like a little child, Soki ozomimema lokola mwana in muke, faith, na kondima, in faith, na kondima, the kingdom is yours. bokonzi ya nzambe eza ya yo. But if you're like this, Soki oza nde moto ya lofundu, omoni ngai, vous voyez moi, tosala nini seki? qu'est-ce que nous ferons? C'est quoi? People who don't want to sleep in church praying, Bato balingi kolala te pe kobondela na they are very église, proud people. baza bato ya lofundu. And pride will destroy you. Pe lofundu ekobuka yo. I tell people, Nayebisaka bato. if you walk close to me Soko ozosala penepene na ngai, and you don't want to pray, pe olingi vi ya losambo te, you will never succeed. okolonga te. Amen. Because this man you see Po mwana mobali oyo bozomona, is a man of prayer. aza moto na losambo. This man you see, Mwana mobali oyo bozomona, he eats once every day. aliaka kaka mbala moko na mokolo. He reads 4 chapters every day. Atangaka 4 chapitres ya Bible mokolo He moko. prays 4 hours Asambelaka 4 heures du temps. every day. Mikolo nyonso. I've done that, I think, now for 15 years. Nasali boye ezolanda 15 ans. I've never missed a day. Natikala jamais korate mokolo. That is a secret of power. Wana nde secret ya nguya. You can't eat all the time. Okokolia Fufu, tangu kwanga. nyonso te, You eat 4 fufu meals kwanga. every day. Ozolia lia er nyonso. And then you want God to use you. Pe ozoluka nzambe asalela Oh, yo. God, give me. O nzambe pesa Give me the ngai. land. Pesa nga mabele. You can't give you the land when you have no Akopesa power. mabele te soko ozangi nguya. Power. You Nguya. get power in prayer. Okozwa nguya na losambo. There's no any other way. Nzela mususu eza te. You believe. Ondimi. You fast. Ojene. You read the word. Otangi liloba na You preach nzambe. the gospel with fire. Otei liloba na nzambe na nguya. You spend a week. Olekisi semaine mobimba. You didn't even pray for an hour. Osambeli pe ata 1 heure du temps te. And you want to succeed. Pe olingi olonga. How? Okolonga ndenge nini? How? Ndenge nini? Jesus came to show us the way. Yesu ayaki kolakisa biso nzela. The Bible says he had a habit. Bible elobi azalaki na momesano. Every day he would wake up, pray for 3 Mikolo to 4 nyonso hours. atelemaka sambeli. The Son of God. Mwana ya nzambe. Whose son are you Bongo yo mwana nani? to sleep and eat? Po lala oliaka. Lazy generation. Generation ya bato ya bolembu. They are looking for prophets to prophesy to Kaka them. prophète sakolela ngai. Prophecies that will not come to pass. Prophétie ekokokisama te. Looking for prophets who will prophesy to them prophecies that will not come to pass. Akosakolela bino me Oh, bazoluka basakolo bakosakolela bango makambo oyo ekokokisama te. Amen. Merci papa. My friend, every prophecy, Prophétie nyonso you must wage war with it. esengeli osala mosala po ekokisama. Wage war. Combat, wage war. Déclarer. Okotisa yango na kati ya combat. Okotisa yango na kati ya bitumba. If you don't war in prayer, Soki ozobunda te na losambo. you can die with all your prophecies and you never saw them. Okokufa na yo na ba prophétie no nyonso tikali komona ngo te. Because as we are seated here, Pe ndenge ovandi wana, no one has more prophecies than Jesus. moko te aza na ba prophétie ebele koleka Yesu. Before Jesus was born, Avant Yesu abotama, they prophesied basakolaka from Genesis. depuis Genèse.
But even when he was about to come, Mais même tango akomi pene aya. there were men and women Ezalaki na mibali na basi. in the temple fasting and praying. Na kati ya temple bazo sambela pe bazo gêner. Pull the coming of Jesus Pona down. kobenda Yesu aya. They were in prayer Bazalaki na losambo. because they knew Po ba yebaki. if they don't pray, Soki basambeli te. his coming would be resisted by the powers of darkness. Koya ya Yesu ekoya kokutana na resistance pona nguya ya molimo ya molili. If Jesus was resisted, Soki bakokai ko résister Jésus. you will be resisted. Yo pe bako résister yo. Amen. If Jesus was fought, Soki Yesu babundisaka ye. they will fight you. Bako bundisa pe yo. So when Jesus Bongo Yesu came on the Jordan tango aye na Jourdain and the Spirit came upon him, pe molimo nzambe kiteli ye. he didn't throw a party. Asalaki nini? He Asalaki didn't throw a feti te. party. Asalaki feti te. When imagine Imaginez. in Congo they nominate a person a minister. Awa na Congo soki banome mutuka ministre. They throw a party. Basali feti. So imagine Imaginez. Jesus Yesu is nominated on the Jordan River. banome ye na kati ya mai ya Jourdain. By who? By God the Father. Na nzambe ye moko papa. You are my only begotten son. Oza mwana na ngaka ase moko ya bolingo. I have called you. Nalingi yo. You will deliver my people. Ko délivrer bato na ngai. I will give you power. Na kopesa yo nguya. The world will know you. Mokili ekoyeba yo. Go. Nzambe. Go. Kende. He didn't throw a party. Asalaka feti te. He went in the wilderness. Akei na désert. When you hear prophecy, Soko yoki prophétie. it is time to go in the wilderness. C'est que tango akokota na désert ekoki. It's time for spiritual warfare. Ekomi tango bitumba molimo. Church, Église. let us wake up and pray. Totelema to sambela. Let us wake up and pray. Totelema to sambela. The season of sleeping is over. Saison ya pongi esili. If you sleep, Soki olali. poverty will never leave your blood. Okobe usukola makila na yo te. Poverty will never leave your blood. Mbobole ekotika makila na yo te. Amen. Jesus appeared. Yesu abimi. He had a habit. Azwaki habitude. Jesus had an addiction. Azalaki dépendant. Addiction. Dépendance. Addiction. Dépendance. Addiction. Addiction. Dépendance. What is your addiction? Yo zalaka dépendant ya nini? Addiction na yo eza nini? So many TV. Ba TV ebele. There are so many people addicted to Facebook. Bato ebele baza dépendant ya Facebook. He can enter Facebook for 12 Akoko hours. kota Facebook pendant 12 heures du temps. But not pray for 30 Mais minutes. akoko sambela pona 30 minutes apamba te. Ya solo papa. There are so many men addicted to sex. Eza na mibali ebele baza dépendant ya sexe. He can play sex. Bututi na tongo. Il peut faire ça de la nuit jusqu'au matin. But when le you sexe. tell them, come, let's go and sleep in church. Mais soki bayebisi ye ya kolala na église. No way. Nzela eza te. There are so many people addicted to alcohol. Eza na ebele baza dépendant ya alcool. When you tell them, let's go and pray. Soko oyebisi ye yaka tokende tosambela. No, I will just go and see the prophet to prophesy. Non, nga na koyaka namoni prophète prophétiser mpo na ngai. God told the children in prophecy of Israel, Nzambe ayebisaki bana ni ya Israel na I'm prophétie. taking you to a land flowing with milk and honey. Nazomema bino na mabelo eza na miliki na mafuta nzoi. But they didn't reach. Me bakomaki te. Was it a lie? Eske Nzambe akosaki? Why? Mpo na nini? Because they did not believe Mpo bandimelaki te in prayer. na nzela losambo. Because they did not believe in prayer. Mpo bandimelaki te na kati ya Their losambo. children saw the prophecy, Bana na bango bamonaki prophétie. but the parents did not see. Me baparent bamona yango te. I pray for you Nabondeli mpo na that yo. you will see your prophecy. Ke omona lisakoli na yo. Amen. I pray for you Nabondeli mpo na yo. that you will see your prophecy. Ke omona lisakoli na yo. Amen. It takes a man of faith to pray. Esengaka moto aza na kondima mpo andima bia Because you losambo. know that you know Mpo oyebi pe oyebi. there is something you are targeting. Eza na eloko moko na kozwa. When Nazolanda. faith dies, Moto a losambo. when faith dies, Soki kondima ekufi. prayer dies. Losambo pe kei. Leave me alone.
I have prayed for many years. nasambeli mpe bambula I've not seen anything. namona mpe eloko te To take Kinshasa, kozwa kinshasa I prayed for a year. nasambela mbula mobimba amen From midnight to morning. kobanda minute I ntongo was praying and fasting for 12 hours, praying for 6 hours. nazalaki kosambela mpe kogene God, give me this city. nzambe apesi nga site Nzambe oyo pesanga. nzambe epesanga ville oyo ya kinshasa Now in this city, who doesn't know Baraka? na ville oyo nani nde ayebi baraka te Aza? aza te papa Azali? aza te Everybody knows Baraka. mutu nyonso ayebi baraka Why? mpo na nini mabolongo No, better mabolongo. No. It's done by faith. eza kondima You don't see it, ozomona ngo te you believe it. me ozondimela ngo Faith is the assurance you have. fwa nde assurance oyo oza nango Faith prays. Faith prays. kondima na kosambela Faith prays. kondima na esambelaka. Faith prays. ok kondima esambelaka Faith that does not pray is not faith. kondima oyo esambelaka te eza kondima te Shake away the spirit of laziness. bengana molimo ya bolembu The witches use laziness. bandoki baitilizaka bolembu Mama, Tanga, Toyoka. Look at this. Look at this. Okay, read on. totangi na mokanda ya Hébreux chapitre 11 verset 1 elobi boy. Soki moto azali na bondimi. When a person is in faith. soki moto aza na kondima Now let me tell you. nzela nayebisa yo Why did Jesus have result? mpo na nini yesu azwaki baresultat He prayed in faith. azali kosambela na kondima Yes, Jesus believed. wi yesu andimaka But what fed his faith? me kondima What fed his faith? Nini bandaki kolesa kondima na ye. nini What ezalaki fed? konourrir foi na ye It was the life of prayer. ezalaki vie ya losambo If faith is not praying, foi na ye ezalaki kosambela that is want. Want. Soki foi ezosambela te wana eza kolinga. amen Olingi mutuka wi. Me foi na ye sambelaka te. Everyone wants. mutu nyonso azalaka na kolinga But do you believe? me eske ondimeli True faith prays. na nzela ya losambo True faith prays, my dear. True faith prays. Vrai kondima vrai kondima esambelaka. esambelaka Tika yako yokola. True faith prays. kondima ya solo esambelaka Anything outside the life of prayer is want. eloko nyonso eza libanda ya vie de prière eza nde kolinga Godly faith is born out of the knees. vie ya nzambe Vie ya kondima vie ya kondima ebotamaka na mabolongo Amen. amen You cannot tell me that you are believing and you don't have a life of prayer. okoki koyebisanga te ke oza na kondima alors ke ozangi vie de prière Who pregnates you? nani atiaki ozemi You are like a woman saying, I am pregnant and you have never had a relationship with a man. oza lokola mwasi ozoloba oza na zemi me otikala kokutana na mobali te Every time you are praying, nyonso ozosambela it's like you are having intercourse with with a man. eza lokola ozozwa interaction na mwana mobali So prayer is what pregnates you with faith. losambo nde etiaka yo zemi ya kondima How do you say I have faith ndenge nini okoloba oza na kondima and you don't pray? mpe osambelaka te Who gave you that pregnancy? nani apesaki ozemi wana Genuine faith. True faith. na nzela ya kondima True faith kondima ya solo is born on the knees. ebotamaka na kati ya mabolongo True faith kondima ya solo is born on your knees. ebotamaka awa na mabolongo You want faith? olingi kondima Kneel down. fukama You want to win? olingi olonga Kneel down. fukama Our victory victoire na biso comes from kneeling. eutaka na mabolongo Hours and hours heure na heure before the Lord. liboso na nzambe If I can spend time with my wife, soki nakoki kolekisa ta na mwasi na nga why can't I spend time with Jesus? ndenge nini te nalekisa ta na yesu Every Monday I gave it to my wife. oyo mbongo oyo nyonso napesaka na Lendi madamu nyonso napesa gepa ya mama. lendi nyonso ezalaka ya madamu That is her time. What time do you give to God? I'm not talking about fellowship. nazoloba te oyo eza lokola Masanga. lisanga
Amen. Listen. Yoka. Any Christian Chrétien nyonso. who cannot pray for 1 hour, O akoko sambela te ata 1 heure. you will fail. Akokweya. I say it again. Nalobi yango lisusu. Any Christian Mo Kristu nyonso. who cannot pray for O 1 hour, akoko sambela 1 heure du temps te. you will fail. Okokweya. Jesus said, can't you tarry with me at least an hour? Yesu atuni balandi na ye okoko leki satana losambo nanga ata 1 heure te. If Jesus prayed, Soki Yesu asambelaki. how do you expect to win? Yo lingi olonga ndenge nini? Because Jesus came to show us the way. Po Yesu ayaki nde alakisa biso nzela. Why do you choose the way of laziness? Po na nini ozopona nzela bolembu? Young men arise. Ba jeune Jean botelema. Women arise. Basi botelema. Kembisa makolo elemba. Pika telema. Ngui. Amen. This water, Mayoyo. you can take it without prayer. Okoko zwango zangi vi ya prière. And the witches will pray with you. Pe bandoki bako sakana na But yo. when you have a life of prayer in your Mais house, soki ozana vi ya losambo. fire. Ozo sopa, ozo sambela, ozo déclarer. They cannot step there. Bako telemela losambo te. They cannot step there. Bako telema wana te. Bisiko osopi maina kondima na You losambo. must be an altar of prayer. Il faut zala etumbelo a losambo. You must have the abiding principle. Okay. Alovini. Soki moto aza na bondimi. Soki moto aza na bondimi. Ase azwi eloko oyo atielaka motema. Elingi koloba nini? This is what he's saying, that if a person has faith, you have already received what your heart desires. Amen. What they are saying, if you are a man of prayer, Soki oza moto a losambo. even if you have not touched it, Atana no simbi te. you have it. Osi ozwi yango. Amen. Aye, you have it. Amen. Ozanango. Osi ozwi yango. Aïe, better for them batalo banazanango partout. I tell people, Nayebisaka bato. nakotonga église ya 1 million. Je bâtirai une église d'1 million de personnes. Ngana ba disciple na ba révérend nanga. Avec mes disciples et révérends. Bozela biso. Attendez. Chaque district kozala na parlement céleste. Chaque Chaque commune kozala na parlement céleste. Chaque province kozala na parlement céleste. Chaque avenue kozala na parlement céleste. Chaque avenue aura parlement céleste. Tobeti maboko. Hey. Nazana armée. J'ai une armée. Allez sur le mur, vous lirez les idées de la vision qui sont bien installées. Vous allez voir comment on installe les colonels, les généraux, les capitaines, même si ce sont des soldats de Dieu. Amen. Église, chaque place na commune à Kinshasa représentée. Chaque commune de Kinshasa a une représentation de parlement céleste. Satan est dingue sorcier que vous le voulez ou pas. L'église parlement céleste. Il n'y aura pas une église plus grande que celle-ci. Amen. J'ai prié, Dieu m'a donné une vision pour le maman. Il m'a dit, Baraka, je veux que tu bénisses le maman de l'église. Amen. Commence à prendre votre offrande. Donne-leur qu'ils fassent des ristournes. Nzamba lobina semele ba mama po ba mama ba telemi na nga na musala oyo koleka ba papa. Amen. Pour le maman, elles ont accompagné la vision. Yo papa eloko kosala tinda mama. Vous papa, envoyez vos femmes. Tozoke na ofungola compte na biso. Nous allons ouvrir un compte. Maman Claire. Maman Claire. Directeur ya banque yoyo. Ya kolakisa bino. Amen. Si on vous donne 1 million, vous travaillez avec pour que vous ayez quelque chose à semer sur l'autel de Dieu. Amen. On va mettre juste un petit intérêt.
Un intérêt minime. Quand vous travaillez, l'autre mois, on donne à d'autres aussi. Ça, c'est de l'argent que je vais s'aimer pour vous. Je parlerai avec mes frères qui sont à l'étranger. Je voudrais que toute maman, jusqu'au 31 décembre, qu'elle ait un petit business à gérer. Amen. Nous commençons par les mamans qui vendent au marché. Le maman, demain, à 9h, je voudrais vous recevoir ici. 9h jusqu'à 11h. 9h jusqu'à 11h. Pourquoi je le fais? C'est dans le cadre de l'évangélisation. Notre vision, maman, pour que quand tu auras cet argent, c'est dans le cadre d'évangéliser la planète. Quand tu travailles, tu partages de fiches à quiconque à qui tu vends la marchandise. Invite-les à l'église, répands la bonne nouvelle. Ici, vous vendez et là, vous prêchez l'évangile. Vous vendez, vous prêchez l'évangile. Si vous ne voulez pas évangéliser, ne prenez pas cet argent, ça va vous porter malheur. Combien de mamans vont soutenir cette idée? Veuillez vous manifester. Moi, je suis d'accord pour s'aimer. Dieu m'a béni. Ce n'est pas que j'ai commencé un business. Ce sera votre argent que vous gérez. Chaque mois, je sème. Si je reçois de l'argent de partout, je vous donne. Amen. Amen. Si vous refusez de venir samedi, ne soyez pas étonnés demain. Qui sera là, maman? Très tôt à 9h, venez. Nous allons parler. Nous prions. J'établis votre liste. Et puis je vous donne les orientations. Toutes les mamans demain samedi. J'ai besoin de vous. Amen. Amen. Si vous allez rester pauvre, je vous dis, ce sera par défaut de foi. Vous allez voir maman qui dit, il a plu chez moi. Vous avez peur de la pluie? La pluie, c'est de l'eau. Tous les disciples, tous les révérends, disciples révérends, demain ne manquez pas. Venez qu'on organise les choses. Nous frapperons l'ennemi avec deux choses. Une prière de foi et de l'argent. Amen. Amen. Papa, si vous restez pauvre, même si vous prêchez, on ne vous écoutera pas. Amen. Moi, Dieu m'a indiqué d'aider les femmes. Vous êtes là, mesdames? Papa, vous envoyez vos femmes. Elengi. Amen. Envoyez votre femme. Amen. Elle va changer. Amen. Amen. Je vois d'autres mamans mécontentes. Elles disent nous sommes nombreuses. Nombreuses, c'est-à-dire que dans la multitude, votre nom ne peut pas figurer. Pourquoi vous êtes bornés dans votre foi? Dans le combat, c'est lui qui gagne. Quand le combat commence, décidez que vous êtes le vainqueur. Pourquoi quand tout se passe, vous l'envoyez aux autres? Amen. Je pense que nous restons avec le maman après les cultes. Je vais présenter ma sémence auprès de votre présidente. Vous ouvrez votre compte. Que vous aurez 3 signatures.
Comme ça, chaque chèque de ceux qui auront l'argent passera à mon bureau, je signe. Et je vous présente de l'argent, vous partez travailler. Et puis vous allez rendre pour qu'on soutienne les autres. Ezaïda Malamou. Il y a des femmes qui ne sont pas contentes. Vous voyez cette idée? Même si vous ne travaillez pas, maman, nous vous donnerons de l'argent pour commencer quelque chose. Pour travailler, retourner les capitales. C'est une sémence. Mais pour aimer les autres, retournez pour que les prochains... Amen. Ne croyez pas que papa a créé une mutuelle. C'est une sémence que je donne aux femmes. Amen. Je vois un voleur, une voleuse qui me calcule. Essayez, vous verrez. Ce ne sera pas de dispute, c'est une sémence. Ce n'est pas une banque, c'est une sémence. Amen. Les mamans qui vendent au marché, soyez nombreuses. Je ne suis pas pauvre. Venez nombreuses. Si vous pensez que je suis affamé, c'est votre problème. Car si Dieu veut aider les gens, il envoie un prophète. Si vous ne croyez pas que je vous donnerai tout ce qui est physique et spirituel, c'est votre problème. Si on amène quelqu'un souffrant d'AVC, j'ai pris et son AVC part. Ne pourrais-je pas vous donner 100 000 pour gagner 10 000 $? Amen. Vous allez chercher de l'argent chez des banquiers parfois qui ne vous font pas fructifier. Tout ce qu'ils ont fait avec leur argent ne vous permet pas d'avancer. Ici, si vous prenez de l'argent, si vous aviez 1 million, miracle man. Waka fire 3 fois. Business na yo na sakoli pona yo mama balinga te ane oyo zo ya munene. Ça c'est l'heure de maman. Zamba pambolo vanda. Que Dieu vous bénisse. Betera bango maboko. Beta maboko ne soro la koleka wana. Beta maboko bakisha. Pona bondimi na biso. Toyebi te nzamba asala likolo na se na maloba na ye. We understand that by faith God created the world by faith.
biloko nyonso emonanaka euta na oyo emonanaka te. Everything visible came from the invisible. Vient de ce qui est invisible. Amen. Abel. Pona bondimi na ye. By faith. Apesaka nzambe mabonze ya malonga lokoleka. So wait, Zelamuke. Now this means that people of faith can create things that are not there. So to finish your poverty, you need faith. Born out of prayer. Born out of prayer. Okay, ozana besoin kondimo euti na nzela losambo. You don't need money. Ozana posa mbongo te. You need faith. Ozana posa kondima. Tala. Now look at this. Tala oyo. When I was in Lemba, tangu nazalaki na Lemba, I began to pray. Nazalaki kosambe. In my studio. Na studio na ngai. For a full year. Na mbula mobimba. Come closer. For a full year. Mbula mobimba. No answer. E anozo yate. Today if I see pastors, Lelo, azana kisi, I wonder. Quand je vois des pasteurs bazolo bazana kisi nazo kamwa. When I was praying in the dark, they were not there. Tangu naza kosambela na kati ya kobomba na bazalaki na ngate. When I was frustrated crying to God with my stomach down, they were not there. Tangu nazalaki koyoka moteme zoki na komi kolala na mabele nazo belela nzambe bazalaki na ngate. My blessing has come. He's a witch. Sikoyo tangu namoni basinye komi na komi ndoki. What is wrong with you? Wolingi nini? For a whole year. A whole year. Mbula mobimba. I was praying. Nasaki kosambela. And the Lord came to me. Nzambe ayekoya. Baraka. Alobi baraka. I will give you Kinshasa. Na kopesa yo vila Kinshasa. Take $700. Zwa $700. Give it. Pesa ngo semence. I thought God was going to say, take that $700 loué place. Na kanisa kinzamba kotinda ngana zwa 700 wana na loué sika na banda musala. Mama ondima. Les choses de la foi. Je parle le langage de la foi. Je ne parle pas comme un Quinois. Dieu peut te dire, prends ton argent d'investissement, va s'aimer à l'église. Parce qu'il sait, à l'église, c'est d'où viendra la bénédiction. La bénédiction n'est pas dans l'argent. Alors celui qui n'a pas de foi demandera à sa famille. Que dites-vous? Qu'est-ce qu'ils vont dire? Va donner. Vous allez voir votre ami. Ils ne vont pas accepter. Au lieu de louer une parcelle, j'ai donné. Après j'ai attendu. C'est comme ça que fonctionnent les choses de Dieu. Mais dans le monde, vous voulez de l'argent, vous prenez 700, vous achetez la marchandise et vous cherchez les bénéfices. Ce n'est pas ainsi dans les calculs du ciel. Si Dieu veut que tu investisses, il procède autrement. Il va te dire, sème ce que tu as et reste main vide. Ensuite, observe-moi. Si tu n'as pas de foi, qui vient de la prière, tu vas commencer à murmurer. Ça n'existe pas. C'est pas possible. Ça, c'est de la perte. Papa. Aujourd'hui, je compte 138 véhicules que j'ai fait don. Avec 2 parcelles avec de maisons en étage construites. Que j'ai sémé. 138 véhicules depuis le début de mon ministère. Esika destiny na Yesu. Esika elikia na Yesu. Amen. Ere komi wana. Esanza. Esanza. Esanza yo. Esanza. Bandoki ya vina. Sanza. Basanza yo. Sanza. Oya kangi musala. Sanza. Asanza yo. Sanza. Oya kangi fonction. Sanza. Asanza yo. Sanza. Lobanga. Naloba te. Loba. Ezalaki jour moko. Yoka. Joseph Alamuki. Akanga
akanisi eza mikolo lokola mikolo nyonso mais eloko ayebaki te eza jour nzambe azochange histoire na lelo nzambe azochange histoire na yo nzambe azochange histoire na yo aya komona basoda bakoti na boloko balobi Joseph tana ya kozala awa esili mana nzambe tana ya kokangama esili soki nazoloba na eloba nalingo sotelo bangaya Sautez. Yes. Bando ki va yeba. Banganga va yeba. Malade yeba. Tika va yeba. Ezatana yo. Tika va yeba. Eza débloqué. Bikambo na yo. Esengo wana. Eza fongola. Makambo na yo. Jésus. Naloba te. Loba. Nasakola te. Sakola. Joseph alamuki. Yoka. Aïe. Natongo. Azalaki prisonnier. Na pourquoi akomi mokonzi. Yoka. Okotaki awa. Ozamo kami. Menatongo ya lelo. Ozamo fungwani. Amen. Beta maboko la milolo. Naloba te. Loba. Eloko nzambe. Yoka. Abomba kipo na Joseph. Ayebaki yango te. Yes. Miracle na yo. Amen. Onzamba bongisili yo. Yoka. Famille na yo bayebite. Amen. Ville ya Kinshasa bayebite. Amen. Jour bakomona yango. Yoka. Bakoganga. Yes. Mais avant miracle ya. Nalingi oganga. Peto penda yango. Amen. Ganga na yo kayo. Sautez. Simba musala wana. Simba bikamo na yo. Simba fonction na yo. Simba. Naloba te. Loba. Na minute moko. Yoka. Na ndenge ya tikotaka. Yes. Oya la mokaki aza prisonnier. Yoka. Batia information ya pourquoi. Na RTNC. Yeah. Baye komona na RTNC. Yoka. Joseph a commis premier ministre. Yeah. Ba oya batia na boloko. Yoka. Balobi na moni bieti. Iso. Naloba te. Loba. Tika naloba makambe kokomela yo. Loba papa. Mwana nzambe bakosituka. Amen. Batala na television. Bazotanga fonction na yo ya sika. Yes. Batala na television. Bazomona libala na yo ya sika. Oya yeko zobika masotaka.
mwana nzambe kobanga te vina yezo changer koliana yezo changer elateli na yezo changer bavoyage ezofungwama baho bazokanisa kosuka boye okosuka bongo te mosakoli aza na mboka baoyo baseka yo baseka muke bazela yo na TV TV ezolakisa ekolakisa information ekolakisa na information bazomona libala na yo bazomona yo na kisekedi ayayayayayaya nasakoli mpo na moto moko fami na yo bakofongola television bamoni kisekedi azopesa yo mbote president azopesa yo mbote soki eza yo nalingi okimozokanga makelele wana ezotia bando malales my God is good. My God is good. Those are balongi. Those are balongi. Fi efungwami. Efungwami. Simbali bala. Simbali bala. Those are balongi. Everything will go double. Everything will come double. Everything will come double. Your money will double. Your house will double. Mana double. Na sakoli double. Na Facebook double. Na Facebook double. Telema bina bina na sakoli double. Bandoki bakosi yote bandoki bakomona yote bina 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 malade tikali awa voyage fungwa mima voilà. Bina oya kosilika basilika na ye skuma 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 pesanga milolo ya songiso tozaba longi tozaba longi tozaba longi tozaba longi tozaba longi tozaba longi yoko kufate yoko kufate yoko kitate yoko zangate yoko lelate kolela yesili kolela yesili toza balongi okosimba mutuka okosimba musala okokonte mbongo loba bandoki basilika yebisa bango double pesa bango kanda bakufa bitalatala na bango epasuka siko beta bango fire beta bango fire
Fire. Fire. Better ya makashi. Better bango fire. Better bango fire. Better bango fire. Better. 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 Beta bitala talezika. Beta banzunge pasuka. Banzunge zo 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 pasuka. Bazika na feu. Bazika na feu. Bazika na feu. Ce qu'on a ligo beta danse. Na ligo beta danse. Danse moko prophétique. OK. La Kisaba. Bina. Oh, yes, ça danse beaucoup prophétique. Hey, Ogobim. Merci beaucoup. Aïe. Tata na zomo na sengo yaka. Ogobim. La Kisaba. Bango za sakana. Kona. Hey. Ogobim. Tumbaba boy. Aïe. Milala na mamboka eza ya nani? Eza ya Yesu. Continue.